Shalom, shalom, bonjour mes bien-aimés dans le Seigneur. Ezabongo pasteur Nabiso Jerry. Naye lisusu une fois de plus, kolobela biso na pari en Zambé. Et tant tolobaka tozoloba na pari en Zambé parce que tozaba oyo tozwaka tango ya kotanga ka maloba na Nzambe. Parce que maloba na Nzambe ezalaka mutu te meza ye moko Nzambe. Yango moni na expression wana tolobaka toye koloba na pari en Zambé parce que eza pensée na biso te. Mais en pensé en Zambé, oyo toyaka ko expliquer yango et pas une bana en Zambé. Alors, sans plus tarder, toye sous koloba na bino na part en Zambé, na likambo toza koloba comment gérer la gloire. Donc, ezana batu belé, oyo tozo meka ko expliquer lelo par rapport ya ba verset biblique oyo tokopé ça. Et ana batu belé oyo Nzambe atomboli, mais bazo yeba ko gérer lo lenge oyo Nzambe atomboleli bangote. Et puis, oya ko remarquer que zana batu belé oyo lelo bazo kweya, mais bazalaki batu minene na sena moi oyo. To bazalaki batu ba wuti ke Nzambe atombolaki bango, mais lelo bazo se retrouver na eloko te, pe lelo bazo se retrouver na mabele, mais lobi bazalaki batu minene. Alors yango tozo talisa peuple na Nzambe, lo lenge nini mwana na Nzambe ya solo akokai koyeba ko gérer gloire oyo Nzambe apesi. Mwana na Nzambe ya solo esengeli ayeba ko gérer misolo oyo Nzambe apesi. Mwana na Nzambe ya solo tango Nzambe atombolio esengeli koyeba kobatela lolenge wana. Parce que lolenge oyo Nzambe atombolio lelo okotikala ka libela ndengwana te. Alors, soki oyebi ko gérer yango te, o se retrouver lobi na eloko te, o se retrouver lobi batu bakomi ko seka yo. Et là, on y a expliqué na prédication oyo. Bible za kolobete ye Nzambe nde mutu alokotaka na putulu, pe Nzambe mutu atombola kabatu. Alors, lelo na compréhension na biso, to koma ko comprendre te soki na komi lelo ndenge na komi par rapport a befort oyo nga na sali. Soki na komi boye par rapport a ba voyage oyo nga na sali. Soki na komi oyo nazali, eza par rapport a makasi to makambu tsongolo to kote kananga to nini, ce n'est pas ça. Eza Nzambe oya tom alokotaka na mabele nde atomboli moto. Mais siko le problème ezali tozo linga totali sa stratégie ke mwana na Nzambe ayeba ko batela dimension oyo Nzambe apesi. Et loko wana même na kati na église na explica yango ko yebisa bana na Nzambe te eza na ba grâce oyo Nzambe apesi yo grâce Nzambe apesi yo don. Il faut koyeba ko batela ko entretenir don wana parce que don wana ekoyi ko kende otika libongo. Ezana batebele lobi babandai ko prophétiser, lelo ba prophétiser kasute parce que azui don wana ya prophétie akomi ko salela ngo na ndenge ya mabe. Ezana batebele abanda ko yoka Nzambe koloba. Ezana batebele amon abandai ko mona makambo ebele na misu na ye. Mais vike ayebaki ko maîtriser yango te. Parce que ça va don on Nzamba pesa kabiso. Et ça va grâce on Nzamba sale la kabiso. Mais soko yebi ko maîtriser don wana, oyebi ko batela yango, au moins que don wana e kozala continuellement. Et ça na batu ebele banda Nzamba tombola e atikala ndengwana na Nzambe. Mais ça na batu mususu, tangu Nzamba tomboli yo, o kanisi ke Nzambe wana zaka kamaradi na yo lokola okoma komoni lokola bolala kanaye bolamu kanaye bolia kanaye okomi ko sala n'importe comment o se retrouver que ezana batu musu bazo se retrouver lelo yo que Nzambe si atika ye kala donc na ye na Nzambe ba koma na une grande distance mais le problème est que biso batu nde tozo comprendre te. Omonaka mutazo benga mutabi venez voir les miracles. Nzamba kosala nzamba kosala. Ok Nzamba banda ine kosala la ye malamu. Mais tellement qu'il y a koma kotambula mabe, Nzambe si atika ye. Mais ye mutu azo comprendre te que Nzambe si asali nini, si abimana makambo wana, makambo yozo sala. Yango lelo na lingi komema biso to comprendre te. Soki Nzamba tomboli mutu, esengeli mutu, asa na ba caractère moko, eza très spécifique, pona ko bate la gloire ya Nzambe. To pona ko bate la lo lenge Nzamba tomboli mutu. Toza komona ngo bien aimé batu ebele bakoyaka tango Nzamba tomboli yo ezaka kata epai na batu. Tozo mukana na Nzambe. Na livre ya 1 Samuel, na livre 1 Samuel chapitre nango 18, verset nango je pense verset 7. Tokokai kotanga kuna, les femmes qui chantant se répondaient les uns et les autres et disant Saoul a frappé 1000 et David c'est 10 000.
awa tozolobela lisolo ya David oyo nzambe azotombola ye pembeni ya Saul. Tango nzambe a rejeté Saul par rapport à mabe o Saul asalaki akotosa nzambe te, Bible eza koloba na biso nzambe ake kopona na famille ya Esai aponi mwana oyo babengi David na nzela na bandeko na ye bazalaki ebele mais nzambe préféré David. Donc yango tolingi tobandai kolobe te nzambe nda lokoti David na mabele uta autaki na nzela na kobokola bameme nzamba lokoti ye kuna ayepo akomisa ye roi. Alors na nzela ya kokoma roi nzamba zolekisi une étape ya élévation. Batu babandi kotombola Saul David pardon. Bazolobete Saul abomi kaka 1000 mais David abomi 10 000. Donc place wana toza komona élévation ya mutu ezo senga ete nzambe a élevé yo pe batu babandi ko confirmer élévation na yo. Bien aimé ezalaka mabete batu balobete nzambe atomboli yo eza mabete. Mais eloko ezo boma na kotombwa ma biso batu bele eza l'orgueil o tozo tia na kati na biso. Et soki lelo nzamba sali yo grâce l'église ozaki na 200 personnes ozaki na 20 personnes, bakomi 30, bakomi 100, 200 personnes, bien aimé oko sentir et pas na batebele azui lolendo asanini akotisi na kati na ye. Ndesika wapi ezoboma musala na nzambe. Ndesika wapi ezoboma badon oyo nzambe azotia kati na biso. Ndesika wapi bana na nzambe bele bazokweya na masumu yangwana. Ngana lobake loko moko ya mabe biso toyebi ko gerete ezaka ka gloire oyo tozote ya biso lelo. Ezana bato bele bien aimé bayebi ko gérer gloire te. Soki nzambe atombolie ezana bato bele ba bebi kaka pona kotombwama. Tango azalaki na ye na mbongo te azalaki na ye bien. Tango azalaki na ye na mbongo te azalaki na mwasi moko. Tango azalaki na ye na bakaminyo te azalaki na ye kimia. Tango azalaki na ye na batu mukie na église makamunyo so ministère bandai ko kende malamu. Mais depuis kaka atombwami ndeli sika makambosa nini e baby. Est-ce que nzambe mutasali mabendenga tombolio to yomo kondo yebi ko gérer gloire o nzamba pesi yote? La réponse est celle-ci que biso bana na nzambe toza ebele na kati na biso to yebi na ko gérer gloire oyo nzambe azotia kati na biso te. Nzamba bengi biso na excellence. Nzamba bengi biso azolobete azosenga na biso azobisa apôtre Paul azobisa Timothée je préfère que tu prospères à tous égards. Donc tango nzamba azoloba boye na malobi na makomi na nzambe azosenga biso ete to mataka tango nyonso na ba vie na biso. Mais le problème ezali comment gérer komata na yo, comment gérer la bénédiction oyo zanango. Soko yebi ko gérer yango te esika pe kokweya no ezo sanini ezo kendela. On s'est retrouvé que au mataki, puis on s'est retrouvé que ça nini au kwe. Parce que Bible lobi nako mata, nako kita, nyonso eza na maboko ya nani ya nzambe. Donc nzambe mutamatisio, mais lolendo oyo komi na yango wana, yango nde sali ete lelo sa nini osuka. Na mukanda na nzambe oyo tozokende ko partager na biso yango, Bible eza koloba na biso na mukanda moko, je pense soki na kobosa na yango te, Osée tozotanga yango na mukana na nzambe na Osée chapitre na yango 4 Bible eza koloba na biso boye. Mon peuple est détruit parce qu'il manque la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Dans verset 27 dans verset 7 pardon, Bible puis ils se sont multipliés plus ils sont péchés contre moi. Et je changerai leur gloire à ignominie. Donc, awa nzambe na mukana na Osée, azola babiso te mon peuple soki lelo bazo kufa to bazo beba parce que bazangi boyebi. Loko la ba rejeter et loko nzamba pesi biso eza connaissance, nga nzambe na ko rejeter ba. Mais na verset oyo na yaki ko tirer loko moko Bible eza ko lobana biso. Puisqu'ils sont multipliés plus ils ont péché contre moi. Et ça n'a pas été belé. Tant que amoni multiplication comme belé, et si comme asumu peso bande belé. Nazo kende ko s'expliquer. Lelo na kati na bomo na biso, et ça n'a pas tout mususu soki azui na ye mukie. Au sentir que arozane pe na dimension malamu. Et ça n'a pas tout mususu soki azane na mbongo te,
azo vivre na bien. Moi je connais mon frère ezake na diacre na biso moko na église azalaka ndengwana diacre wana soka za na mbongo te. En tout cas diacre bande ko vivre très bien église ko bongisa ko sala makambo nyonso tout e bande ko passer bien. Mais soki ka diacre su mbongo akiminda. Donc vous comprenez que eza lelo na basali na Nzambe pe ebele bolimbisanga parce que nazolo baba kombo basali na Nzambe parce que ngape naza mosala na Nzambe eza lelo na kati na biso basali na Nzambe ebele. Soki ozomona ke muto pena ayebi Nzambe pe ayebaki maloba na Nzambe abande pe kotosa makambo na Nzambe makambo Bible lobi mais lokolo o rejeter makambo na Nzambe Nzambe pa kosani akodepouiller yo abi si mon peuple périsse parce qu'il manque la connaissance or connaissance en lokola yo moko rejeter yango donc o comprenaki makambo na Nzambe mais eyeko koma na ta moko boye omoni gloire e komi liboso na yo obandi ko rejeter makambo e bandai ko tia yo na kotambola na kobanga Nzambe lokolo longoli yango Nzambe pa kosani nini akolongola yo gloire wana et suka nango okoya kokoma na mutu moko oyo akomi impuissant lobi na mekai kotala définition ya mo oyo ironie na ekomona ke ironie ezolakisa ke mutu oyo ba dépouiller ye na nyonso mutu ba longoli ki bokonzo azalaki nango eza na bato ebele lelo bien aimé batikali pamba. Mais biso tozo banga bango tozo mona bango o to bengaka entre nous les grands hommes de Dieu tozo benga ye mutu na Nzambe ya munene mais na kati na ye azalaka sune lokote parce que lolendo o ya milatisa Nzamba sanini a dépouiller ye na kati na ye. Yabite se bozo comprendre nga. Donc nazo lingana tali c'était mutu yo Nzamba tomboli il faut premièrement olongola lolendo kati na yo. Il faut premièrement okangama kaka na Nzambe wana. Okangama na ba principe ya ebandeli ya bonzambe parce que il y a des principes oyo lelo to koma komona ngo eza inutile. Selon biso na ba connaissance autozui parce que nous sommes là une génération de beaucoup de prophètes et de pasteurs et de quoi de docteurs. Par rapport à ma connaissance autocominango, makambo nyonso Nzamba loba ki ebele ke to sala te lelo yango biso to komi ko sala. To komi tombola ole ke to mi kitisa. Oh Bible lobi na biso na mukana na 1 Pierre chapitre nango 5. Bible lobi humiliez-vous sous la main puissante de l'Éternel. Donc tomi kitisa na scène na loboko na Nzambe na temps convenable Nzamba osanini akoya ko tombola biso. Mais to se remarquer na bata oyo na kati na biso, na kati na l'église na biso, ezana batu oyo Nzambe yemoko pe atomboli. Nazo insister. Nzambe nde mutu atomboli yo. Nzambe nde mutu asali ko koma place ozali. Nzambe nde mutu apesi yo bana. Nzambe nde mutu apesi yo beauté. Parce que même beauté ou ta kepa na Nzambe. Ko se tromper ko se tromper. Nzambe mutapesi yo beauté, Nzambe mutapesi yo taille kitoko, mais okomi sina ngo lolendo. Na nzela na bana na yo okomi lolendo. Na nzela na mubali oyo zwa otiki Nzambe okomi mutu a lolendo. Na nzela na musala oyo zwa okomi na ngo lolendo. Yeba ke Nzambe akosa nini akokitisa yo. Il faut ko yeba ko garder oyo Nzambe apesi yo. Tangu Nzamba bengi biso na excellence bien-aimé, a bengi biso pona kotombwama, Nzambe wana atomboli yo na ngai. Mais l'humilité, c'est plus important na kati ya vie chrétienne. David na Saoul, et loko eboma ki bango ezaka biloba loba ya batu. Oya bandina nu, ono abandina nu yobomi 1000, yobomi 10,000. Batu mutema mabe ekota kate na kati ya Saoul esa nini ekoti na kati na Saoul. Mutema mabe kota kate ekoti a partir wana. Bien aimé, bato ebele lelo ba baby pona nini? Parce que nous sommes pas bien entourés par rapport ya bato tozana bango. Nous sommes pas bien entourés parce que bato nde bato bazo kumisa yo. Soko komi ndengo zali quelque part, na lolendo yo komi nango, na makambo yo komi nango lelo, on se retrouve que bato zana bango mutu apesa ko conseil malamu azati. Et puis, okoya ko se retrouve bato nyonso, la majorité bato ba mimona ka Nzamba tombola bango, okuta na pembeni na bango, baza entouré kaka na bato ba courage ka bango na makambo ya mabe. Mutu nyonso akoya ko loba na bango makambo ya malamu, akokoma lokola prophète Miché, et pa ina ndeko na biso oyo akende ko kufa na bitumba, Akab.
O comme lokola prophète Michel parce que o lobano ye alobakaka likambo malamu te pa nangai ye makamnyoso pasteur wana mona kama makamnyoso lisumu pasteur wana komisa makamnyoso batu balata kitambala lisumu batu basala bo lisumu ye pasteur wana yenda mimona kamo santu amimona kamo santu te mais azozongi sabiso na nzela na maloba na nzambe mais lokola yo omilati na orgueil omitondi sami na lolendo kati na yo omimona kake yonde nzamba tomboli yeba ke suka na nzamba osanini akokitisa yo. Il faut bana na nzambe to yeba ko gérer ko tombwa ma o nzamba zo tombola biso. Bien aimé, et na batu musu soko moni eboye c'était millionnaire. Ezana batu musu ba sambela kate. Soko moniebo c'était millionnaire. Soko moniebo c'était milliardaire. Mais ce bacheye wana ondimate ke mbongo wana eza par rapport ya ye. Ayebi eloko yo babengi komikitisa. Ayebi ko respecter mutu na place na ye. Mais biso lelo yo tozomi benga bana na nzambe, basali na nzambe. Soki kaka lelo ozui kaka ne fiske quelque chose ya malonga, tout le monde faut yeba. Et soko lati elamba moko boye bakoma Versace awa fo banda ko tambula nango ozui tolo bimisi po batu nyonso bayeba soko liaki eloko malamu to sala ki boye osombi lupango fo tout le monde azalo courant nango bien aimé oza mutu aliboso te ya kosala yango nzambe soka atombolio te poza la occasion de shit ya batu mais nzambe soka atombolio pona nzela na yo obenda batu ebele basa nini bayeba nzambe wana. Il faut qu'on y ait garder gloire dans Nzambe na kati na bomo na biso. Bien mais na sepela ki na histoire ya David. David tangu bazoboma Saoul, ezana ndeko moko abomi Saoul, ayeko pesa histoire pa na David. David a dit mais comment ça? Yo ko ikozwa audace ya kosimba mosali na Nzambe. Comment ça yo ko ikoboma mosali oyo Nzambe awendre. Lelo yo eloko zoboma biso, lolendo kati na biso na biso. Lolendo kati na bana na Nzambe na bana na Nzambe tokomi koboma na entre nous. Mais oyebi bien ke muto yo zotonga, muto yo zolobela mabe azane loko na Nzambe na kati na ye. Mais comment ozozwa audace ya kotelema kochola un serviteur de Dieu? Lolendo kati na biso tozangi komikitisa esika wapi mabe ezako uta na kati ya ba vie chrétienne na biso totangelo komoko na Psaume chapitre nango 75 verset nango je pense c'est na bosanité Psaume chapitre 75 verset 8 ouais ne lève pas si haut votre tête ne parlez pas avec tant d'arrogance car c'est verset 6 na bandi pardon. Ne lève pas si haute votre tête, ne parlez pas avec tant d'arrogance, car ce n'est ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni des déserts que vienne l'élévation. Bien aimé, tout le temps que Nzambe bien peut comprendre kango bien. Bible zolbe que le loyo batu mususu ba komi ko loba. Afongoli munoko, atomboli mutu, azoloba na arrogance nyonso, na lolendo nyonso. Ye pona yazo kanisa place yazali, ezabe fort na ye. Ye pona yazo kanisa ke ndenge batu batonda ka église wana, eza yende mutasala kabongo, eza yote bien aimé. Bible eza koloba na biso eza yote, eza pe na makasi na yote. David lokola moko na mosala na Nzamba azoko yebisa biso lobi ne lève pas si haute votre tête et ne parlez pas avec un temps d'arrogance. Lelo to koma ko mona ba serviteur de Dieu même soka bimi ndenga za koloba Nzamba lobi na ngai na bien aimé loba yango na pete nyonso parce que za grâce o Nzamba pesio. Soki Nzamba tombolio eza ngolu bien aimé eza na bato ebelete o Nzamba tombola bango na dimension oyo komi nango mais na lina tali soka ke kozwa arrogance te soki yo nde muto komi ko sunga famille na bino ozwi $100 opesi ale obandi ko kende ko panza sango mboka mobimba bayeba ngam na tinda ki mbongo wana oya kufa ki wana ngam na kunda ki ye oya bien aimé tant d'arrogance pourquoi? Oyebi ko gérer l'élévation te. Est-ce que oyebi te ke Nzambe akoyi kondima pa boto la yo mbongo wana po apesa mwe pa petit frère na yo. Nzamba za capable alongola yo église wana na nombre batu wana apesa ngo mutu mususu. Nzamba za capable. Tu penses que c'est toi la première personne au bandi église avec 1000 personnes, avec 100 personnes ou bien avec 50 personnes? Non. Mais comment si
oza na arrogance ya ko parler liboso na batu lokola yonde muto sali po yango ezala. Lokolo bondeli po na mutu abiki, okomi komimona lokola yondo lala kana nzambe lia kana nzambe. Comment parles-tu avec l'arrogance comme ça? Bien-aimé, l'humilité nde yango ko salete tout le temps to tikalaka na contact na nzambe. Mais l'orgueil yango ko sala ba shit ya ba vie na biso. L'orgueil yango ko sala ke ministère na yo ekende liboso te à cause ya l'orgueil. Toyebi ko gérer te oyo nzamba pesi biso na kati na ba vie na biso. Tango na lo toyebi te na ngai pe. Toyebi te. Bien-aimé, to senga nzambe mawana ye ekitaliko na bomwe na biso. Nzamba limbisa biso ne sika o to kotsa ki bongai na kati na biso. Tolba ete soki nazali lo po nazali eza grâce à nzambe. Et soki muto abiki, ce n'est pas moi, c'est Dieu. Apôtre Paul azoki musika lobi, ce n'est pas moi. Nana kufela kibino ne kulu c'est ça ngai to Paul to Apollos. Abino ngana loni pamba. Ye asali boy nzambe mutakolisi yango. Tala komikitisa ndeko oyo. E bon pona nini te biso to kokai ko ozwango. Et Bible za koloba na biso ke l'élévation. Na verset 7 Bible dit car ce n'est ni de l'Orient ni de l'Occident ni du désert que vienne l'élévation. Mais Dieu est celui qui juge et il abaisse l'un et il élève l'autre. Nzambe ye moko nde muta sepeli bien-aimé, yende mutu akitisaka mususu pe atombolaka mususu. Donc soko za na place ozali lobaka nzambe merci. Komi tombola te. Nayebi ke batu bakoya lokola bayake pa David, babandi ko tombola yo, yende yenani, yende souverain, ba pesio ba kombo boss, prophète, nani, umela igwe, batu bakoya ko tandolo maputa. Bien aimé, ce n'est pas maputa nde ko kotso bokonzi na lola. Ce n'est pas batu lokola bazo sepela na yo ndo ko kota bokonzi na lola, mais ko tambola na kobanga nzambe nde ko kotso bokonzi na lola. C'est ça ma prédication. Et vanda kakaka wana na kotambola na kobanga nzambe. Ndeko kotso bokonzi na lola. L'humilité yango ndeko salete nzambe aumela kosala kana yo. L'humilité yango ndeko sala ke nzambe azalaka toujours pembeni na yo kosala makambo ebele na kati ya vie chrétienne na yo. Mais soko zwi lo lendo tie na kati na yo nde esika kokweya ya vie na yo pe ya ministère na yo esike bandi. Nde esika kokweya ya libala na yo ya ndaku na yo nde bandi parce que oza lo lendo makasi. Olamba boy batu nyonso ba yeba. Osomba liputa sika fo tout le monde ayeba. Bien aimé yote mutaliboso lati yango. Mikitisa. Mikitisa bien aimé nzambe nda tombola yo. Po soko lingi ko mitombola. Bible lobi nzambe nde mutasala ka choix ya kotombola na ya kokitisa. Bible lobi yemoko nzambe nde asepelaki na offrande ya Abel pe aboyi offrande ya Caïn. Yemoko nzambe wana nde mutasepelaki na kozwa Jacob aboyi Esau. Yemoko nzambe nde mutazo sala choix na ye ya kopeso mubali oyo ya pesi yo. Ce n'est pas dit que non yokomisa yango esika ya lolendo na kati ya vina yo. Esika oyo nzambe akoluka koyeba na kobebisa bomwena. Nayebisaka batu na kati na église. Nayebisaka bana na ngana na kati na église to bana na nzambe. Nayebisaka bango boyi. Eloko nzamba lingaka te ezako kabula gloire na ye nzambe na mutu moko. Lelo soki tomoni ba pasteur ebele o to bengaka ya minene to ya ndenge na ndenge. Ebele lelo nzamba bimisi bango na poasa. Bakomi kosala makambo ya bosoto pe ya nkele na miso na batu. Eza parce que balingaki bazwa place à nzambe. Parce que bato batombolaki bango bazwa place en nzambe. Mais bango ba comprenaki yango te. Fallait ba comprendre que bango ba mikitisa nzambe amata likolo. Tangu yo lingi kozwa place ya nzambe, bien aimé nzamba ko beto fimbu oya beta Satana lobaki na kozwa trône na ngai pona chango likolo na nzambe. Tale sika mutu azokoma. Azo comprendre te. Yango Bible za ko kende musika lobi quand vous priez pour le lendemain, tu comprends que le lendemain ne nous appartient pas, mais le lendemain appartient à l'Éternel. Donc, ce qui moi dans nzamba comme il comprendre que le lendemain ne m'appartient pas, mais appartient à l'Éternel, à comprendre que vinanga lobby ezana maboko nangate, mais appartenir nanani nzambe. Tika nzambe alola, apambola yo. Abaksa ya mingi ozo akomikitisa na kati ya vina yo olata na yebi ke nzambe nde mutazo tombola biso parce que to lobela sur la gloire
nzambe nde muta otombola biso mais biso ba oya nzambe il faut to lata nini komikitisa na kati na biso parce que ba mokili ba ebete toza ya nzambe nzamba lola pambola yo amona libota na yo amona ndaku na yo bien-aimé apambola susu ya mingi na kati na bomoi na yo pe kolata komikitisa kati na yo yango ekosala elevation ya vie na yo pe ya libota na yo pe ya ministère na yo to kutani bongo na video na biso na mbala sima s'abonner na Jésus Vainqueur TV tika nzamba lola azala na biso longo